na kati ya mboka na biso tolobaka na bino mikolo nyonso eza deux types ya opposition. Eza opposition yo kabila ye moko a fabriquer na opposition eza contre ye. Donc je pense que tout ça la confusion te. Bato nyonso boza komona ke le loi za na biso aza lisusu te, bazalaki bato bazalaki neti ba charger des missions na ye. Oyo bayaki na kati ya opposition ba moni ke mission moye va continuer na ngwe ezate, alors bazongi siko na kati ya ndako. Alors, je pense que ça ne peut pas poser un problème. Opposition, ils allient peuple congolais dans la carte opposition. Opposition, ils attendent que oh, on l'engage quoi ou quoi. Même on l'engage quoi ou qui que ce soit, ce qu'on a la philosophie à population, t'es bakubwa kayo.